Molimo Santu na bakonzi na biso ya leta kobanda awa na RDC, Congo Brazza, Congo Angola, na ndenge toye ko repondre et tant que l'Etat toza na esengo mingi, topesi merci na ba invité na biso. Tosengi bolimisi soki ba conditions ezalaki malamu te, sika wana bolimbisa biso, mbala nsima tokobongisa likambo oyo toyeli. Nga nalobaki na bandimi nyonso ke biso toza na likambo ya koloba te, bapaya oyo bakoya nde bango bakoloba, bakoyebisa biso makambo. Et c'est vrai, yango mpe esalami na biso. Eloko tomoni na fête oyo ya monene ya Papa Kisolokele epesi biso esengo monene. Na ndenge nini oyo nyonso emonani esalami, toye kozwa nde eloko ya motuya, toréussir makambo nyonso Nzambe apesi biso. Yango wana botyango na motema. Mapamboli ntango ekɔtaka na nzoto ya moto, okoyeba te ke si ozwi mapamboli na yo. Mbala nsima okosentir ke likambo na ngai nasengaki, nazwi réponse na ngai na maboko ya Tata Nzambe. Ezangi na eloko te. Eloko tokosalela makasi nde mokili eza na mpasi, les cinq continents eza na mpasi. Biso bana ya Tata Simon Kimbangu tozotya makambo yango na mabondeli. Les cinq continents, kimia ekota mpe ekota na mokili mobimba. Boye te, eloko ya monene, soki kimia ekoti na mokili, tokosambela ndenge tolingi, tokotambola mpe ndenge tolingi, moto akodéranger azali te. Na ntango wana makambo wana ekosalama, faut sentir yango ke indépendance ya molimo si tozwi yango librement. Wana totyango na motu oyo asalaka mosala, ntina nini ye asalelaka mosala mpo azwa lifuti. Témoignage nyonso eza kitoko mpona Papa Kisolokele. Amilakisi ete ye azali Nzambe. Azali nani? Tolinga tolinga te, ezali bongo. Tokomona kaka changement ekoya. Eloko tosengi, tozala petwa, totika mabe, tosala malamu. Nzambe ayokela biso. Afrique, yebaka ke mpasi na biso esi eumeli 4400 ans ya mpasi ya moto mwindo, mais Nzambe akoyokela biso kaka. Ata ndele tokoyeba, tokoyoka yango. Dirigeant, nayebi te soki na 3 minutes oyo etikali, Jésus purifie moi, soki azali wana, bopesa biso nzembo, po ete mboka tokoti eza mboka ya ndenge mosusu. Yebaka ke sacrifice oyo tosali, totiki mikili na biso, totiki bandako na biso, totiki misala, toye nde kosenga likambo epai ya Papa Kisolokele. Tozali sûr ke ya kopesa biso mabondeli oyo tozali kosenga butu moi, ntongo, pokwa. Bazali kolanda mpe koyoka biso. Ngasi nalobaki na bandimi, tobongama. Tala kaka oyo baza koya, tokoyoka oyo bango bakoloba na biso. Eza ya solo, toyoki, toyoki bien, toyoki te, bolandi bien, bolandi te. Allez, dirigeant, sala noki. Jésus, purifie-moi de mes péchés. Purifie-moi, purifie-moi. Jésus, enlève mes iniquités. dirigeants, likambo wana tosimba yango makasi. Les trois Congo, ezala leta, ezala lingomba, toza na kilo monene, pamba te ntango tata Simon Kimbangu bakangaki ye, bato Angola bakangami, ya Congo Brazza bakangami, biso mpe awa tokangamaki. 37 000 familles bamonaki pasi. Likambo oyo tobosanaka yango te. Yango omonaka ke tolingi kutu todéranger programme ya batata na biso te. Bango balobi na biso totonga Yelusalemi, yango tozali kotonga. Makambo eza koya liboso. Moto nyonso oyo atie elikya na Nzambe na ye, Nzambe na ye akobosana ye te. E ndenge mpe toye na bacondition ya mpasi, makambo nyonso ya mpasi, tokozonga pamba te. Ye mpe akokanisela biso. Tosilisi bongo na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Toyoki liloba ya motuya ya tata mokonzi ya bule ya apesi biso. Tika ete totosa yango, tobomba yango, tosalela yango, totonda yango na nkombo misatu ya bule, na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Yes.